Bonjour, bonsoir, bonne nuit sur la personnalité TV, Karane Naïb Sabino TV, Ezabili TV, Za Radio T, Doli Akambilio, Kitina Katan Chang, Bozo Monanga déjà à Nakata Planète J, et si Ka Pasteur Lité Akanda a sali face à la presse Naye, tellement Zalara Mingi Mingi attaché à la presse en ligne, pour bisonnet aux Anabisonnet, tout l'État, tout l'Engonga Babi, presse en ligne ne peut s'arrêter à Doli Akambia Kitina Katan Planète J, Awa, pour la cause de la Bino Baimage, Pobo Yueba. Ninyazo bongisa dimanche awa na kati esika oyo abengisi bino beboya à travers mission na bino temps réel boko découvrir nini oyo pasteur Lité Akanda à kosa la dimanche alobi keza journée na culturelle batu boko ya boko découvrir ba talent na ndenge azala ka boye biepe aza plein de talents de kona biso Lité Akanda tokota na kati tolanda abombe biso surprise nini pe malobani ko yebisa biso na ebika boza connecté mama Doris le mala personnalité fou munagaz ba pile pile bango babi vitesse à la personnalité TV Mikolo et puis ça n'a pas été parce que nous avons bébé sinon la personnalité TV ambisi bazabaka na babi motema John Kimbabu place aux abambote belé en Julie Wata babi moi ce qui toque Londres Mubimba oh téléma azate babi yon de pesa makambu alors qu'il m'envoie tout place aux abambote belé Guy Chanti Viris elle a toujours connecté la personnalité TV elle a toujours connecté tout l'anda nini olite akanda à Bombeli Biso tokoti na Katsoye ba nini olite ya kanda abongise biso boza toujours connecté. Merci beaucoup amis téléspectateurs, amis internautes, vous qui nous captez de partout dans le monde à travers cette très belle émission Face à la presse. Face à la presse, c'est une émission conçue par l'association de presse en ligne du Congo, APELCO en sigle. Et aujourd'hui, dans le cadre de l'actualité, nous avons reçu pour vous un acteur comédien bourré de talent, un ancien du groupe Les Bons Samaritains qui est dirigé par le pasteur Jean-Paul Mayata de la Foi. Et aujourd'hui, il s'est décidé après plusieurs années de faire son parcours. Et par rapport à chaque événement qu'il organise chaque année, on va parler de lui, on va parler de son parcours, on va parler de son événement. Il s'appelle le pasteur Lité Akanda. Pasteur Lité Akanda, bonjour. Bonjour Papa Génion. Bonne santé. Oui, Tata Nabissu et Nicolas Zobate, la Nassangolunaye, vraiment, qui m'y est allé. En fait, Pasteur, c'est l'émission Face à la presse. Tous en a besoin au sala exposer, ou expliquer Batou, événement ou organisaka chaque année, tout comme la 40e édition, et là où tu avais reçu la vision, il y a au bando ça l'événement au chaque année. Et puis, il y a une spécialité à l'année au Yézanine, parce que tout le monde, Libanda, on a comme l'impression que sponsor Moko Aïe, Pembe Nao, pour soutenir. Relaté à l'internaute, à l'espectateur de Orlando. Yali Bosso, merci pour la question, papa. Je pense que si Bambote n'a pas une union, si vous avez un bisou, vous avez un Tata nanga ya likolo apambola bino merci pour la confiance au bozo pesanga à tout moment pour na musala tope grâce au nzambe tata asalinga ngolu pour na pousa na katangu nyonso liboso na bino c'est-à-dire nzamba asalinga ngolu moko apesinga vision sur l'ité ya kanda tant que artiste comédien artiste humoriste tout cela qui première édition na niveau ya apocalypse 22. Malgré ma difficulté, zala ki makasi, mais kolona biso asala ki ngolu, première édition na Apocalypse 22 et le kaki très kitoko. Nzamba yeko pesa biso le sou makasi, to yeko sala deuxième édition na imika na matonge, parce que nga zamo na changu, na lobaki te. Pona confirme, et si kani nzamba zo memanga na lobite, na koko souki sa vision na nga ka na changu te na mabele na nga te. Pona mtali sa ke na mi mona ke na za deja grand, tope place na komi na memi ngo na komi nyonga na bota mate na komi nyonga na kolite nzamba sala ki ngolo ezala ki play ya craquer batu bayaki ba manifester ki malgré batu bazo continuer toujours ki mutema mabe na makamboyo mais nzamba zo confondre bango pe ezo leka toujours ki toko makasi ndeto eko vanda lokola nzambe tata zo batela biso na sala ke edition na nga na mois de février mois de mars mois ya ba mama. Je préfère que ça soit parce que je suis ma maman mingi. Je suis ma communication, je suis mingi na bunde la sur ma maman. Mais je suis par rapport à la citation, ya mboka, citation politique. Et je suis simba benda opposition politique.
na ningina tia mwa kimia bwe na kati ya makambo politiki bazo yokate na lobi te lokola kiteti na politiki ezo continuer na eko mema yango na 8e mois le 11 awa sikoyo mobange na edition 3e edition lité ya kanda peto dénommé yango lokola sous thème nango journée culturelle nazo parler siko plus culture na biso to wuti wapi to komi wapi peto zo kende wapi. C'est-à-dire, ngai nzamba salinga ngolupa salinga grâce na signé nyonso liwa na signé ngo parce que zanzela na biso sengeli to kufa. Il y a beaucoup de personnes basala nzambe belé lokola ba tie mbongo liboso lokola ba tie mituka liboso bazoko kalisu côté ya culture na biso bienté bazoko kalisu ko loba bienté pona mboka na biso nenga tenkelité ya kana na telemi bokoyoka nini ona bongisaki pona ko parler eza musika tele 11 awa. Merci beaucoup, c'est le pasteur Lité Akanda. Encore une question, pasteur. Osamona ya pasteur de la foi, moko ya balessé le bon samaritain. Oyebi bien vision ya ba édition bousala ka cause de la foi. Obanda yango tozala zala na yo. Je ne sais pas si osala message mot fort par rapport ya pasteur de la foi. Obanda ki na théâtre église yo salama église comme na niveau o ekomi wana. Yo attend que moko ya mwana ba misuba benga kwa fa prodigue. Oui. Mwana o azwa bomengo na bima ke nda o sala vie na ye. Et que dis-tu par rapport ya vision ya papa no ndengo zo mona ye? Merci beaucoup. Wana za papa na ngai esengeli toto sababoti parce que bangonde baza banzambe ya se. Nzela o biso tozo leka soki bango bazala kite. Moye pe biso to leke zate na zo remercier papa lo lenga boko la kingai pe lo lenge akolisa kingai pe lelo na tele mana miso abatu. Pena lo baba tunyo soba mona. Me bo senga nange za buye. Na zwe bi sa papa nanga ibo etanke mo sal na nzambe mo umu na nzambe pasteur de la foi. Mo umu na nzambe nga na za mwano to vani na o 12 ans to uti na omu sika. Benda bato nyo soba zan zinga zinga na oma toi. Bako misa nga enemi na bangote. Pena zo baki salisu subwe. Mo umu na nzambe mo sal na nzambe. Ba zongi sa relaksyon ya biena ba journaliste nyo soba yambanga na bemisyon. Tous les journalistes ba yamanga na bemiso ba so benganga banda to yamba yo papa na yo alingalisu ko yamba biso ba telephone te pe alingalisu ko yamba biso na bemission te nde na sengi papa na nga zongi sa relaxoa bien na ba journaliste nyoso o ba yambanga yi so ki pe ba bengi yo ba continuer ko yamba yo parce que le Louis Makamoze ko beba makasi une fois na mona yango deja niclete lelo na antenne atangu samba longwaki azo kende ko senga esobenze la po yamba samba. Si comme quand on te zoque ndi wapi mutu soka sana grâce na koko évoluer te ba tata ba papa toto sakabino po bino nde batu bofongola nzela bofongolela biso pe bana mitema tika na pesa ba mbote pa ya mbali osombo nenga fongola motema na emo bimba pona briefi la merveille tata pambola biso. Merci beaucoup ba question mswetika kali tant topé sa presse bandeko bazali maloba akuba koloba yango. L'actualité est dominée par la mort. Donc, on est inopiné parce que ça brisque. Il y a Maman Solange Mindondo, ça moko ya ba icône. Oh, yo, et bipé bien. Yo, attend que moko ya artiste et comédien. Tu ne vois pas que Bakundi est samedi, dimanche, yo, tu es venement na yo. Ba au traité, yo, n'engenin. Yo, attend que moko ya ba na pe oyo, Mindondo, et ba malam. Merci beaucoup. Vraiment, na koko singata, une minute de silence pour na maman nanga Mindondo. Pour être dans la ba mama bisonde toza o tozali. Merci. Événement oyo na tieki yango déjà avant pe na bané ko nonsango pendant 3 mois avant mama kufa. Ngai déjà si na annonce ki déjà événement. C'est-à-dire événement zala ki déjà na programme nango. Siko na koko déranger publicité parce que mama sa kufi, mama sa kei. Bisonde ba toto tikali na sima to yeba nini we sengeli to sala pe na zo ba ki saboye eloko ezo boma pona nini bango ba mona nga mwana ba mona nga tina te ba mona nge lokote papa jino na loba makambo depuis kana ba television mutu nyonso oy az artiste musicien az artiste comédien soki kombo na ye e banana m alukanga na bonde la pona ye. Tala ndenge bazo sila, munda nga ndanga, kombwe banina nini? Na M. Mundweri, kombwe banina nini?
na M. Oto utiko kunda kome ba inani na M. Yango na zolo ba modero lukangai, masumu lukangai, mpakalowi lukangai, mbali osomba bo lukangana bonde la pona bino. Mayata. Mayata lukangai, merci papa. Muyombe goshi lukangai, mutu nyoso komune banana M lukangai, na bonde la pona yo, kocha tembete. Boniko, pourquoi na memi Sergei, na yebite, nanyo akoboya Sergei. Ozobo yango na misu, me lobita mutoko tia na kacha Sergei, okoboya yango te, oko respecte yango. C'est-à-dire, na nini na parle nini, na kobimisa nyoso te po, soki na bimisi nyoso eza loko l'événement, et sili. Siko nana posa na sili, c'est événement na ngaite. Parlant na ko parle, moma ya Sergei, nini se pasaka, na tangu ya Sergei, na bombi, pe na kobimisa ngo mukolo wana. C'est-à-dire, Sergei yana ngo li sumute. Serke eza li baya ba pako li couleur. E loko sku ezo salama ben na mbok eza nini. Loko abate ya batu esprit de mort. Loko abate ya batu condamnation. Loko abate ya batu blocage. Mouto abanga Serke. E abu zoba makasi. Serke yana problème ite. Bo yo ebe lo nina olobe na kati asina makambo ya Serke. Le 11. Le 11 out mouto azangate. Bo yo yo kanina obimis. Jinanga lelo. Yako longwa po na zako se sentir libre. Makamon azala na ngoposa na te ezala ki bloqué ezala ki yakobomba ma parce que vision na ngana vision a papa na ngai tikala ko bala na te etikala ko kokana te ne yango siko na longwe na za ko se sentir makambo ezo kende bien et puis moi suis libre na zolo ba comme il faut na mo sala nzamba perete na mo sala nzamba ngoto bobote na mo sala nzamba yongololo to ba banga liwa o banga liwa po anini peuple oke no si la yo banga liwa. Bona nini, so lobi vérité, obanga. Tata pambola biso. Ti venga na sala conférence, pe emotive pe ba cameraman, emotive pe ba journaliste, pe na remercie bino, na félicité bino, bino nde bato bo comprendre, lite ya kanda zanani, a memi message nini na mboka. C'est-à-dire, eloko ezo motive nga ko sala conférence oyo, eza pona troisième édition, lite ya kanda. Et puis tant qu'on y a na kati ya édition oh ya les 11 édition troisième édition tant qu'on y a on consentir différence on consentir l'ité ya kanda aye na mate ya solo on consentir l'ité ya kanda aye ko sangisa peuple congolais on consentir na kati nanga même tribalisme ezate ba makambo esengote na na tant lo ba makambo esengote po na vivre nanga pe sengwangote. Non, yo kape se ngwangote. Bino mso bo sepela na makambo, ngana o sepela na ngote. Boni boyeko, ba ako sabiso na ba ofelina. Ona ki otala ba ofelin. Papa, ko tala ba ofelin sa mabete, metengo ki otala ba ofelin. Fo yeba, on loba, pona mboka na yo telema. Ofelin wana lobitanga okom ofelin. Yeba bandaka ko sali sa ba ofelin. Ofelin wana le loa za mwana. Loba ko koma mutu. Fwa sala musala, abo tabana, abo kola bana. Bazo flatte bino bozo yebate. Mauvais souvenir et ça, peuple congolais nyonso. 95% ba o vivre ba mauvais souvenir. Na makamu nangana o tia titre abiente. O tia je le reçoa, o zwani na reçoa. Bilangezate, ana fermete, ana mbongo te. Ba misuba abi misabatu mbongo na nzoto. Mbongo ano abi misango na nzoto. Sali la biso banki ya ba kretien. Boni boyeko, tu ana mauvais souvenir. Ba tia ki pe motem an eglise ba suba deception lelo. Ah. Tablo papa mana. Troisième question, eza ba tuna pasteur ki ya kanda. Oza la na e pasteur, eza donc eza ba ka ye moko ko ma pasteur. Et puis poto suki sa ba tuni pasteur ki ya kanda. Na be edition nyon so ele kaka, elo ni na o retenir ki pourquoi ça la ango. Merci beaucoup. Na botama artiste. Na botama na ba talent kati na ngai. Naza éducateur ya mans. Naza éducateur ya buso bate. Na banga pe mutute po atielinga mbongo ngana changer scénario na ngai. Na sala ngoko landisa masu artiste. Artiste papa junior ande mona mosali ya nzambe. Mosali ya nzambe fo te ya pona ko bikisa nation na yo. Le loto homo na artiste comédien. Ba ena ba bêtise. A homo na poisson la comédien. Fo lo baka bêtise na miso ba. Pardon, na otanga ba kombote pardon.
Merci beaucoup, Tobeti Patialité à Kanda Maboko. Dernière fois, Otokutana Kinaye, j'espère que Zala Kina 4e édition, Oyabisokuna à cause de la foi. Ndewane Zala Ki, dernière fois, Otokutana Kinaye, Naye Bakayango, Kemukola Sukanga, Tokutana na Papa Nanga, Yango Wana. Peba Tuba remarque qui déjà que attitude Nanga na ko telema et comment qui m'a bé. Kolongwa Nanga Yango Wana. Papa, question ni. Et puis mon corps à Tunaki, au salaka bédition pour nako. Merci. Wanaza papa, ce qui a zala qui tenga nako gobimate. Bozo remarquete, nganazo sala bédition nangate pour nako se comparer nangana papa. Papa salaka yaye na ba terrain. Bon landakape maka moussousou. Na ba terrain, na zelou na poussière, to silisi to beli barim. Oya ngana otya na sal na VIP. Ah mama go sekate ko to beta na we. Mo sel ndama me mi biso place yo to bela. To trouva ngo normal. Ngaya ngana sala ka na ba sal na tour à piscine. Par rapport à ba organisation, tant to osili sa, muto bela te, muto le la rimité, poussière te, zonga na nzoto ya ki soin, ozongi soin. Non, c'est comparé to na papa nangana ndeni. Papa mutabana makama édition to yekuta eko banangwa ne bandeli édition peuple congolais fois se sentir libre sala o esa posa na yo tata pambola biso pourquoi ko ken ko longwa na hérité mbamo na pastoralité a kandeza question mon monde kwa tuna oui esa mabete le loto komi ko monango batunyo so batelemi awa ena mutapesi kombo ya botama na ngona nda kwa zate. Ba mambweni baza ba pesi komba Brenda. Ba lukuru suda baza ba pesi kombo ba nani de la presse. C'est comme ça mutu nyoso nenga kola kana vie. Tata pesa kinga héritier famille. Na eko fana na comprendre que ça komba ba faible ba masta ba omone la ngai. Nga siko na tie l'idée à Kanda. Yo poussa na to bete na ba coup de tête au kamo. Ozo mona. Mutu ayo kana kombo a kamo. A se pela pena kombo tout na l'idée à Kanda za nani. Ça dit so yo ke sika nyoso ba abunda. Bana kanda seke ngana akati na bango ndeko moka tunya lobi ozolo baba vérité mais na comédie ozo banga te ke mabe mo ekoki koyela yo et puis qui est derrière toi et l'autre côté mabe nini yela ngai c'est que vous préparez mabango na bango hein tirsa tirsa c'est que vous préparez mabango na bazien na yo hein to lo bango ka awa mabe zati. Ngana mo sali ya nzambe o ya ba potro ba lekakala o ya ba ngoto bobote o ya ba yongololo to ba fujibute en bon mo sali ya nzambe lo ba peuple bi kata yo kufi essentiel obiki si peuple na yo amen essentiel na biki si peuple na ngai po sa na ngai sala ki message na ngai e comme la bango lo quoi message na bango message na ngai comme li bango et si na koli na ape na posa na kufa bana na bino baza ana congé mama na yo za ana congé tata na yo za ana congé awa na Kinshasa mama na yo aza ana congé na Kinshasa yebisa ele 11 na 13 papa yake yo mutu atembe ya otala awa otu na ngalite akanda bato ba uti wapi pe loko na sepeli nganga de ala ki oui nganga la kinga kitoko ala kisinga msala ala kisinga yi na bo ya epwani na sepeli bana changu bana mabele mame ba telemi balobite lite akanda turo bisono na sima na yo masina bo moko na siforko ba matisi ba banderole de kitumu fondation base bango baza ko pesa batu ba diplome de mérite ba sepeli na musala pe batu nyoso ba simana nga ba journaliste internet na linga bino mingi
Bino ne batu bomemi musala nange kende musika. Mama, papa, sakana no na mamo aboti ngai. Sakana no pe na papa na nga de la fois la ki sanga musala. Mais bon na ba journaliste internet. Ah! Na bo mamu tu na papa na ba inosa ba okamwa. Bete la ba journaliste maboko. Internet oye! Oye! Internet oye! Oye! Kinshasa pe oye! Oye! Na moni sanga ti tenge. Oui. Na si ça sonne à l'obique internet, bah ya s'il ka pa pamba. Merci beaucoup ami internaute, ça commence bien et ça finit bien. On était là avec le pasteur Lité Akanda. Je vous promets que demain on a face à la presse avec le comité d'organisation des obsèques de l'artiste et comédienne Mama Solange Mindondo, papa, que nous allons recevoir. Nous allons recevoir Modero Totokani, Rock Bodobo Kabela, Makalunga Toroyamba Bangonio sur lobby, na salle de fête, moi na lemba parti à 9h. Nous invitons la presse en ligne Bozangate. Rendez-vous à 9h juste na salle de fête. Moi na lemba na avenue Toana, Tokoyamba Kumitewana. Pour naliwa maman. Bande konion sur Tokoufeli maman. Mama za cher makasi na ba vie na biso poto bota mesengeli ba mama poto kole sengeli ba mama ba mama baza motuya to uti ko kufela ba papa me na tango to kufeli mama mami ndondo na le la yo pe na ko rendre ye hommage le 11 ngai hommage na nga na ko rendre mama na nga mi ndondo le 11 oyo na evenement na ngai. Si qu'on en l'a pas boyé. Mais na dey pour prester. Oui, ce qui va permettre pour théâtre comment na ba kolo nango. Yene mu kolo théâtre. Yene mu tout théâtre ça yé mu to bimisa mu tout té. Yene kolo té. Papa nana kande na kouté na mbali yo somona CBS oyé bisanga lité ya kanda. Yo pe osala ka bo pour commander nga na za. Ah papa, do so yo kufi ba ne ba remplacer. Ozomona. Ba kolo théâtre, ba responsable théâtre mu to bouger té mu to lobaté. So bango ba telemite to sa musala elongo siko na lo baboy o ya kufia za mama bana basinyo to za la be exemplaire to kene ko lagisa mipende na biso ya milangite ya pembe to ya to kuna mama na biso na honneur na sepeli na bana lemba omoni bana lemba nde ba telemi ba telite mama o ya kufi mami ndondo za ya biso to ko lela e musika te mbala moko ba telemi tango mama oliva e ba telemi ba puye maloba mama. Batengo wapi na lemba meya mundweri a tala makamo esalamaki bangoto bobo ba kokolo bate ozomona sina sepeli makasi to za bomoko to kunda mama na honneur to lata kitoko propre soin tu ena ba bêtise te ba photo buzo bate to ana mawa to ana souci moli mama mi ndondo epe mana kimia eloko bomisi mama mvi ya pasi cede asai musale bele na mboka atikeli famille eloko te. Si biloko ba bongo mo sa nzambe o kote ango ba tute papa mindondo atike loko te nga mno ye bisayo mindondo akufi pauvre atiki bale ayi bale loko nini papa mindondo akufi pauvre makasi to bunda bona celebrité na biso to koma batu to tika bana na biso na ba position bien to tika ba famille na biso na ba position bien eloko ebo mi mindondo ezani a senti âge devancé a sombi ata te van courelte a somi téléphone a bien que mutu kate lupangu te a résonné kotika famille ndenge nini crise cardiaque brumi ndo nateni akufi tata pambola. Merci beaucoup na ba onion so bozola na de partout ozala posa to ya mona émission face à la presse au contacter biso na plus 243 89 67 48 671. D'ici là portez-vous bien, à la prochaine, bye. Bonjour papa Nanga. Oui, bonjour maman. Fais sa précision à Balandignon sur la personnalité TV au Bazo Landabiso, programme des années Nini, au Bongi Sini Nippon, la journée dimanche. Bah, personnalité Nion Soya. Bah, tu n'as pas la personnalité TV. La personnalité TV, na remercie Bino Maka, si n'a pas besoin de quitter à Kolandangaï face à la presse, Tata Pamola Bino. Programme Nabiso Zaka, quand n'a pas besoin de faire ça, spectacle. Troisième édition l'été à Kanda, to dénommé yango journée culturelle. Pena lobi boye. Ba enyon so ba sepela kako se divertir. Na bengi sibino boya ebele. Boya to sepela ensemble, to yo kaba conseil ensemble, lo lengeni to kotambu samboka, lo lengeni ni culture na bisuzo kende. To tie yango wapi, nanjili na quartier 1 na planète J,
billets zote kama awa na kati ya planète J na 3500 na consommation na yo. Ko banda partir à 5 billets matin, soko bengi biso na 089 78 37 29 wana toko tinda batu baye ko tike la yo ti place osalaka pona ko bongsa déjà ba réservation ya place na yo mukolo événement non ke oya na bambriement o laxika ka o koti mbala moko. C'est-à-dire oya ko yate ngane peto ko yokana te. Façon na ko papole la ye akolapa. So ki te ba o nyo so baza fo baya. Fo baya o sana congé. Ouais, oya ki an mboka na yo fo ya awa oya to sepele longo. Parce que bana poto nyo so événement za leka moko. Ouera deje si ba yoka ina zenit. Jibe si ba yoka yoka ye ba lembaye. Ba musicien nyo so ba yoka ye. Ba yoka yoka bango prodi ya sika yango. Lité ya kanda. Ezala eko zala pe eko zala kakaka. Yango nde ye. O batu nyo so esengeli to konsome. Et le monde a bandé qu'on a bissé bas cap la merveille bas qu'on a la fali pour pandémie à côté du Cambo. Yo ce monde n'ango bas ventir. A tiki musique na ye. A zo bête la bissé musique to zo bina me. A lobi a ko butala ka musicien mokili. Musicien mokili mandimia ko soutenir pasteur. O ce monde a teke na na chance na ngai. On passe idée à quand on linga pe fali pas pour dire cap à l'oba moi l'oba eh. Ouais. Merci vraiment merci merci. Donc le 11 août bissé tout au coup dans la planète Ginette na filmé. Donc, ouais, quoi y a-t-il vraiment tout le papo là on est dans le film. Donc les 11, et quoi il n'a donc Tokos, rien à dire. Plus 243 89 78 37 29. Na lobi, plus 243 89 78 37 29. Moutouambon Webele, de Panama Patrick Boyimbo Papa na Chaina Tata Pambolayo. RDC artiste na vu place aux arts au CP le monilité à Kanda Pemé na Doli à Kambi Union so balanda qui la personnalité TV na vu que Bozar au CP là face à la presse au CP le Sibino na Bengi Bino et Belé Boya Mukola dimanche pendant qu'on soutenir artiste na Bino au Azope Sabino Bilengo yo Batebe Bazan Angote place Bozar MBC Bazabakana Erkil Bamboa tout Bambote Belé mon général John Kimba pour place aux arts Bambote Belé na Pesibino Union so pour na vu Bolinganga na Bara TV Zabili TV Zaradio vous êtes toujours connecté à la personnalité TV. Mama Doris Lema, la personnalité. Place aux arts. Bambo TV, les babies, mère, boss, yondo, sac, et puis aux arts. N'a cinq sous, merci, n'a métin, tima. Oazo salanga, kenabi, ma bien, abanda, kunabino. N'a mon déjà bili, les arts, cano, les arts, lingue, ma casse. Vous êtes toujours connecté pour s'abonner massivement.